Pichu mangituka boyokani ya Congo. Boyokani Sika mobimba to ya Congo. Boyokani sit ya Congo. Boyokani Bisotu bana Congo. Sito yo kitoko ya bana Congo. Ah, depuis na koma kotala, déjà na koma m'informer. Kofinga te polémique et musique inde. Bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure que vous aimez bien regarder cette émission. Ça dépend à l'heure que vous aimez bien quand vous êtes dans votre maison, bureau, je sais pas où, sur Vandi, ou télécharger www.boyokani Congo avec les boss Pichu Mangito Papa Social, mon boss Oumela, couple social na Mama Vava, na kati ya France, Bo Oumela, na salué bongo dema c'est ceux qu'on zambé à Bilili. Nebi ke boze belé, botala, wada lilo yambi nani, wada cœur plus. Na émission même morale azana nani. Nebi ke bientôt là bo découvrir invité na ngai. Isa bongo fumwa bandinga boyebiye. Même si c'est bo kanisa o boyebi mais fumwa bandinga o azana droite na ngai bo mona bientôt là. Là na saluer Tripakera Patrick Kitoko papa na Joyce. Bienvenue petit Patrick. Bebo aye na 2018 na marambo na ye. Patrick Kitoko nebi ke awa ngana demas kala te to ya wana. Tout ce pelatara sorti à maman Gili Lumbe, maman la petit Patrick, mère Gili Oumela. Namoni bongo, boss na ngai Pichu Mangituka, papa social na kata France. Na salué lisusu chief na ngai mokonzi na ngai père na ngai so la kinga na 12h na 14h30 na kenda ozo code. Christopher Songo, bon séjour na kata Allemagne na motema na ye mama Gidi Likote. Maman ya Denis Anglais papa na Lori, Denis Anglais papa na Joyce. Oumela na motika Fatima Kaponda Black Line mon poteau de tous les temps masana ngai chéri na ngai belé pour na ngai Fatima Kaponda Black Line bon séjour na kata Paris. Nabi ka kalato ozonga Autriche to solo rara na ki sola bientôt là na nabi to soki Western sope monnaie gram ka place au tindanga nabi ka no ke zapo yo so laki et salamaka. Sandra Mobuka la patronne na Turquie, belle nana. Fallon na Chicago na Champel. Joël Monele ou me la place aux alliés. Hermène Balilo, invité na Yeyo. Bonjour d'abord. Bonjour garçon. Talaga yo ya palais bureau. Bandinga boni. Wada na bien calme kitoko makasi kaningi omona bo elumbe GDG. Elumbe GDG. Yango nde makambo. Elumbe GDG yango nde makambo. Mukwa bandinga. Pourquoi kombo na mukwa bandinga taniska kombo wana esa dana muto asela ngo kombo wa sala ngo mukola ngo azala. Yo pourquoi linga ozo ngo so. Ye kombo na mfumu mabiala no? Mabiala ti. Nga siko na kombo na mabiala te kombo na nga mukwa bandinga. Mukwa elakisi mukolo ndinga eza voix. Do mukolo aba voix. Donc des émissi yo ka kendo kundulusu. Do ngande kolo na. Wa leki mabiala. Aleki mabiala te aleki mabiala te mabiala aleki ngapete ngape na leki mabiala te o compagnie yende aza muto abimi na liboso na biso yango nga suko na ye suko na sima na ye. Vraiment comprenez qu'on est en train d'évoluer. Mukwa bandinga yeyo artiste abia leki mabiala te mabiala pas leki te mais mabiala bimaka ande liboso. Mukwa bandinga, est-ce que tu connais le parcours na yo avant au sein du groupe ya Yalo Bebe? Parcours na ngai za muleye nga utaji sefa na travailler na sefa na Braza do bana Braza bayebi do Mukwa bandinga na bino yeyo donc inaza toujours en vie na continuer toujours chemin donc na uta kuna na banobeta na okesa nzeto sama donc oyaza ex-président na nga bambota trop na ekota zali na Brazzaville et puis na bosanité ya Guy Armand et Toto donc na Brazzaville vient na ya palais na bosanité Nisia Coiffure na Brazzaville donc parcours na nga tangu na lungwe panzete usama eloko esala eke na zonga kisa César refoulement pour balinga na biso balinga na bango biso te yango esala eke na ya ozonga na mboka na nga bon tangu na yesiko kisasa orchestre na nga na lekinde maison mère à partir maison mère na sali 4 kuna do tinde na lungwe kuna na ye na groupe Elumbe GDG ya Yapoli na yemoko kokolo beso côté bazali na pesi bango bambota trop.
Brazzaville, Nzete Oussama, Wenge Musica Maison Mère et pas les rois de la forêt. On a profité na Saline a bien Rekoko, père des pères, les rois de la forêt, et Lumbe GDG, ya Pauline et Lobeboy. Tu habites groupe et Zalara, président Lobesso, to président ya Poli. Yo mona na misu na je ko yaka pe ba na siège na répétition ti. So yoga déjà Koko andi mama kamba ki président wana. Aboya kama ki président wana banda awa ti masina. Okozwaye na ki président wana ya za président ya za Koko de l'animation africaine. Vous comprenez? Siko coach a fondé. Coach a coréen. Ye muta coach magamutu ozoka wana na kati ya groupe. Yende mutazo coach magamutu ba chanson makambo tokeni na bambonda boy ba arrangement do ye azape na coach quoi. De côté zape na coach ya yo yango. Mukwa bandinga Olanda coréen le bébé parce que ba osepela bango lora ba kende mi balé ensemble. Yo pour longue na Wenge Musica ozaki na deuxième équipe. Ouais, na uta na deuxième équipe na sali kuna 4 ans. Nini pesa yo oya pemene ya lo bébé na coréen. Ah, mais zaga ko zanga o matate. Ozaka o kitakaka. Ozo matate. Ozo kitakaka. Mais en attendant ozana musala na yo ezake o déjà vena o laksaka na public pe ba monaka. Vous comprenez? Nazo matate na sani. Olongwe. Na lungwe na nga papa, wenge etikala wenge soke kufi lobake wera kufi. Wana nde wenge kufa. Okopani, mais lokola wera za na ya envie, olungwe na yo lungwe. Okeye taliete ye a continuer. Donc ngape na wala na parcours na nga kati na nga esengi ba fanatiki tu o ezake no o balinga muko baninga, faut ba découvrir kati na nga. Ezate ke no na bomba naka kaka te papa na lembaki ya ona bité na banako solo pe et puis Koko Lobesso banako solo sanga pe na wenge kitoko yena ya poli kutu répétition mo ya suka to sala na ye avant alungwa to sala na ye kana deuxième équipe ya poli akamwa to bando beta nzembo to pesana ki elaka na pokwa poto bimana yo na la samba nzembo wana siko tant to yembi yango esili ayebi biso ke tous les chanteurs de bozawana bo banda ko sala ba voka oya sika ba vocal la sika siko nga na poza ba biloko moko boye mamoko kenena na enga na deserté na nga wonga na desertina nga bolingo bakanginga bekolo bekraka enga yeke dogo koko kayodi misambe me putana melayo lokola mai kobeka ungu na Norvège e putana melayo lokola soy docteur Nzao dugu mususole kina zolo na kosoli iti soko baba nzela na keneki siko ya pola lobi yo zala kana orchestre na di ouvert nazali mais orchestre ça na bateau baza mitema mabe alobela biso alobela nga yango likolo ya podium ya poli na la samba abi bata mitema mabe bazali pourquoi ko bomba bon chanteur bon mais na mona ka kenote en tout cas c'est que chemin oyo ve poli asali c'est ce qui n'a pas na ye pour ye mutayembi sa maison mère wana yoka wana ba chanteur tout au monde ka wana babimana ye mutayembi sa bango ya poli sikona mona ikake no ya poli azate ake kuna azana Koko Lobesso d'abord banda wenge abanda d'abord ko soutenir nga même na ba transport aussi si répétition boy Koko na oleka do abano solo do ye ko solo na ye yakala Koko Lobesso wana ozomona ko solo na ye yakala na ya poli baza batumoko boye do na yeba ike côté na okende ezala bien yango moni tala sikoto to yoko beta nzembo ya faux patron to yembeli ba faux patron ba futaka bien te faux patron na ina yeba po na yoki mon nongo talaka Kinshasa za mboka oyo ata sangweza na sia mai faut bima il paraît-il que non les lumbe GDG Koko Lobesso na ya coréen Kinshasa même pas 2 ans même pas 3 ans ba possible une chance il paraît-il bozo ta banzembo oyo lobi siko boemeli ba patron za nzembo na yo tu za nzembo ya groupe kaka wana za nzembo ya euti na ya poli coréen ye muta créer nzembo wana ba faux patron liboso kama extrait nango créer na faux chrétien
nsima nango yango aye sikoyo na faux patron. Ok, c'est un faux patron. Bofungola matui boyoka ngaye, bofungola matui boyoka ngaye, Chikose balanda. Biso banso tozali bikela mwa Nzambe, tozali olenge moko pe kaka bozinde ekeseni mama. Nzamba pesa basusu bomengo po bato babikele pa na bino. Bapatro tosalaka misala epa na bino, bino pe bofutaka biso po tozwa moyen de vivre. Chikose balanda. Basalisa bino bino pe bosalisa bato pona lifuti tosalisana. Kasi bino bokoma mitema mabe lifuti ezalaka te, kaka bino bosepele bomeleke bongoloko biso tomonaka pasi pasi. Bamosusu eza natire na bango, bango bashanjaka te, ata oleli lokola okufa ekosala bango re, po eza natire na bango. Yo toye, eske natangi yo Junior Nzofele 3 fois Grand Mayase Bobi Kaungu Bwaka Mbongo Uyoka yoka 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 Chikose balanda. Eza lokola li sese ya Scorpio na ligorodo. Scorpio asenga kili sungi epa ya ligorodo. Kememanga na mokongo okatisa ngai ngambo ya ebale moninga nanga. Wangala yebiko na jete. Merci. En tout cas, Moupa Bandinga, félicitations d'abord. Oyebi vraiment koyemba, oza bon chanteur. Nena mona rona ba répétition nga boulagi soira na rap, mais en tout cas talent vraiment zali. Faux patron oyo na habité. Koréen Kintantina. Akrete kantone po alongwa na yeka ka wenge musique à maison mère bolbi ke wi rason na ofuta bien te yango bongbo chrétien po boza succès ou bien ni. Lukuta papa. Eza pona wera te. Wera pona nini wera. Faux patron pour la musicien te. Lokola to uta kuna do fo lo bakake no nzembo to salango pona faux patron pona wera te. Peut-être. Comment? Ba faux patron ndenge baza wana bango moko ba miyebi côté bango moko baza. Oya yebi ki afuta ka travailleur na ye malamu te azande faux patron. Yo zela ndenge kanga bangoti. Kanga bango me ba travailleur wana na ba misala na bango ndo soki kaka patron oyebi ko futa ba travailleur malamu te bakoye melonzembo wana. Ba patron o bo futa mabe bato bo fongoli ba site na ba kibudi TV o bozo futa te na kata YouTube okanga parce qu'il y a le bébé na Korea Kintantina na muka bandinga ba découvre ba bimisi vérité ya ba faux patron. Dans le cause là vrai patron po isolela o bien. Muka bandinga lelo pembeni ya Korea Kintantina na ya lo bébé. Lo so ba omba ba kabwani. OK wa. Yo lingi ba kabwana ga sikoyo. Kande bolonge pa wera kande pe lo bolongo ne bazana baza mwasi na mobali te baza ba mibali mwasi na mobali nde bakabonaka mibali na mibali to kabona pwani malgré do partage wana euta wenge ezalaki 4x4 après yo koma keno BCBG na wenge musika maison mère po bango nde baza wana bazana fo baliana avant wera bakabwana na jibempiana bazwaka deja pe ya bango ya papa bazwaka pena ya bango bazwi ya bango bakomi bamvwama ba prêtre yango esala ekeno bayiko sala pe balinema na bango lelo bavanda yo kasuso te kuna polémique ya jibena wera o kuna boete ezala suti siko kokolo beso na ya poli baza lokola orchestre ya nani ya vena biso nani Pepe Kale bazala ina vena biso Papitex ezala guitariste non voilà baba no continuer ti ndenge Pepe Kale akei bakabona pete batikalaki pe kokabona te pourquoi kokolo beso na ya poli bakabona biso toza nanu moni coach la personne en botte bisika za ada grand guitariste donc il doit fanti kuté yebenge coach ozane na kata kupa kasi ngala comparateur ko dans ko formation donc accélérer na ndenga o bidine ba comparateur tout bola nangara bana portugais sarabango ngasi ko na mpe na formation nyonso baba ko kabana te ya za coach akuchaka ko ga mamba ba animation na
d'ailleurs ce qui est arrivé tant sur la mbongo moko pa ko le baganga ke na poto na vandi nanga na ke ko kabwana na ndinga ba séparation biso ke sala mala ba kaise exact po alors belle sortie grand honorable daza animateur moins intellectuel la bien je crois que donc il y a ba répétition non de ce que là mon animateur bon moteur même la réflexion qui vous monte quand qui t'anti na za mutu mo bu daza na ko benga na papa papa mo bu ay bo pesa ba respect po ba bandinga nde ba za po vanda lelo bu ba zo ba conseil na e ba mbebele bele la ka wana évident mamba ko kabwana wana na tolongula ngo tam so ko ba na petit po la ba tata petit na e no la petit na ko ba beta petit fois nga kena ngope mala poto na sa so na keno pe mala poto me ko kabwana ke ba polémique biso be sala o ba tu ba zo zele zala yango te. Merci bana poto bo comprendre que non mukwa bandinga na yemoko les grands accompagnateurs Bruno Likompa Héros Likompa balobi que non Korea Kintantina ne lo bebe ba kabonate ce qui ba kaboni c'est que Korea Kintantina ndeka zo lukanzela ya poto ok na rivani na poto tika ya lo bebe orchestre izana ngo logique mukwa bandinga merci côté papa sikote po bore di malade makambo batu bayebi yango Jacques Mipai motema Deline Munga na Paris Fiche le Boga Yandre Kalenga Munga Camille motema Lukombo bayebi docteur Nzabu et puis na bosanité ya Papi Matalatala Gilles Dikando Gabi Dubile bave na ngai merci siko mukwa bandinga tu évoluer wenge ya lobebo siko vision na yo mukwa taki artiste vision na yo depo banda natingo ndengo za ilo mukwa bandinga vision na yo eza nini vision na ngezala nazala pena nazala star pour na tao na artiste mais na linga nazala siko star quoi star do l'équipe na wabiki no te wana star wana bena star do vision na nga o comprendre lelo ngezala ke no te baya ya wana bazala na beso te bakende ko kima soki wapi nga susi na ngezala ke omoni ba 21 ne basala ba parcours nga pena zala bongo balobela nga bena te mukwa bandinga na mboka na biso do kombo esalama do vision do bana poto bayebi doki na zo singa ka soutien bana poto bo soutenir orchestre na bino lumbe yango so comprendre doki na bosanité doki Bob Kaungu bwaka mbongo na doki na otiko trop o comprendre na bosanité Junior Nzofé le 3 fa grand mayas na Paris do na bosanité do ki Jean-Maître Pierre Corps papa na Emerald mukwa bandinga na tikalo mona deux questions. Première question na ngeza oyo Daniel Obika na puissant Caleb Lola na Cincinnati na 4 États-Unis d'Amérique ba la poste va soutenir ba artiste musicien ngana yo ki ozoyemba bien na linki na kota dossier na ona kombo na yo ba soutenir yo balukelo accompagnateur moi nini mambo banda yo moko ma leader sikote papa ki leadership ba força kangote omoni lelo ndenge kokolo besona ya poli bazwi ya esprit ya ki leadership eza na makila eza petana bango nyoso ezalaka likambo atan on comprend na temps nga na zateke no pona ke sala orchestre papa ko sala orchestre ya pasi na mboko yo c'est bon ba les États-Unis ba soutenir yo ba soutenir orchestre lumbe et ça nga bien merci beaucoup Daniel Obika pour ça Caleb Lola ndona lasa banzambe ya Cincinnati bo comprendre que non artiste na bisa baza na prêter bo soutenir orchestre lumbe question na nga ya suka yango yo avant de chiter avant natikela yo au sala moi vocal bana poto ba découvrir nana poto tangela nga 5 musiciens congolais o bayemba kitoko le roi yo yo sepela na bango pena so vandi à part nga moko pena yeso yemba na 60 pena tokos d'accord pena ya convaincanga na ba même voix na yo ya diboso Mabiala Serge Mabiala ya mibale J3 ya misad nga moko yo za dana kati yo za déjà la longo yo misad ko 5 yo déjà yo la bon chanteur yo pena mambo yemba pena c'est bon yo monota pena ja panga bandinga na ba de pena ya lelo yo pena sa poser pena yo kanaka obande na Mabiala na J3 avena nga kenda ya pepe paix à son âme yeda kenda ba vivant ba baza vivant basuki ka wana papa so batangi yo te kobenga mukwa bandenga mutu mabete
koloba pete ka moko bandenga chrétien nga aza artiste à s'exprimer librement atangi deux musiciens ba convaincre kaye et puis ça candidaté zou a pété pour tous à la même morale kandi na loba ne biso même morale moko bandenga micro ya yo sakane la biso pendant quelques tiers de secondes parce que demain ça sera ngasi to continue to komina suka et puis ndeka rezala ndeko la ngai na habité soki yo lobezali moi mot de la fin na bana poto na tanda obetela biso au profiter peu au seulement wa dédicace na yo to yo soki sana moko bandenga. Ouais, merci maman de la fin zara ka bana poto ba sœur wana kitoko ba tonton wana bien wana donc ils ont ma héros li compa donc petit frère ya bana poto pe Benet Balin kusakana ba Eric Lukasi bo soutenir ka Ilumbe Lumbe GDG na profiter na pesa ka mbote na Francis Cabrel Masananga Prince Mbelelo Grâce Kandolo Jogo Ngonda na beta sete pa na Jordan Molotov Papa Gabi Wakinda na résidence Diaz Mokonzi Angola Papa Jacques Cyprien Zola dans beta zo mo ba net so bezaye danki dans ce festival à Bilé le moto ya honorable Tigre Lobesso na bo santé président Glody Massif ba on ba ngaba soutenir héros li compa numéro na ngezaka plus 243 89 89 03 874 plus 243 89 89 03 874 bubenga ma conseil moni za nga mbongo te suseta ma mbebele ko benga te petit héros li compa ya ba ser na ngala bika bolanda ngoda ngala bino trop ya bika to ya rapeka ba poto wana donc bubenga isala bien. Merci beaucoup. Moko bandinga moi kunga wana po mungongo ne sala nga bien ko boka na te c'est pas facile ce mission yema ba cher de coq et bima c'est pas facile pour namona que non n'est-ce pas ça bien to l'entourage onyo so sozo yemba et sala mwandenge mo ouais ya docteur Nzambu papi matalatala ya Gabi Dubile Gilles Dikando mon colonel José Malanda limbisanga Machantal limbisanga Switzerlande moyena kangela botendanga moteme zalite ozali solo pote ya mama nanga Eliseo mama ya botanga kufatika kifoto te soki nga namonio vraiment souci ya mama namona kaneti kaka réflexion na ye yango nga nalingaka kozala sepene na yo mpona zwa affection ya mama kasi koniokolonga mingi te padomo namu nzoto nanga bonzenga kasi motema enuna zwanga lokola exilé asengi refuge pesa na zile pana yo ya Nelson Malanda lipasa nzube na auberge Joko Commando Chic Basola comportement Angola ouais garçon Christ Bekele Yaya Yangonde Makambo Hervé Gola na butu nyonso soki ndoto kaka Machantale tango mosusu esalaka ngai neti sonami zwanga lokola etike aleli malili finikanga takuvreli kozanga tokoboya nokolinga Chantal yango etininga sika na change ide nanga komipesa epaya moto alingi yo te je merede Sylvie Mbala na mipena Hervé Gola les jumeaux français Kalaba Frappa na butu nyonso soki ndoto kaka Machantale tango mosusu esalaka ngai neti son ami zwanga lokola etike aleli malili finikanga takuvreli bolingo oyo natutelaki tolo soki nayebaki ngo na mipesaki te tala lelo yo bakoma kosekenga nakoma isole malere kolela fiche le boga fiche mukoko roi de Gaulle na bosanité babaina auberge ai
Très gentil, mon ami. Merci. Comprenez que non, ils ont bongo artiste Mukwa Bandinga. Nabike Nasila ni na yete. Nasila moi sananga dijocteur kota zali bambota tropo na ye. Dijocteur ou mela même moral et sa candidaté zou apete poto za toujours même moral. Wana ezaki bongo artiste Mukwa Bandinga. Mais Mukwa Bandinga vana chité na yo na ebite okopesa numéro contact na bana poto onyo so ba sepela na yo babenga pour bazo artiste ba ko zonde ni. Ba ko zwanga na numéro ya plus 243 82 60 70 67 plus 243 82 60 70 67 wana Isaiah Vodacom ya Africell les ali plus 243 90 32 22 579 plus 243 90 32 22 579 nasuka wana soki babenginga bazwinga mbala moko Mukwa Bandinga na bino ye kwa bozela album na bino elumbe zoya do bokoyoka kaka doki bankunga ndenge toyembi doki ndenge pena do mon colonel José Malanda grand prêtre ya ba prêtre nyoso do place tout au moni to vandi na auberge do mokonzi nango doki ye moko leader des leaders l'homme qui chapeaute leader de Kasangidi moto ya Yambo mon colonel José Malanda. Merci beaucoup. Et puis sa candidaté Zouate ce qui te moni présence entrée spéciale ya mon colonel José Malanda. Yampela masananga ya palais. Yampela ya palais. Moi na yolo ya tango, moi na yolo ya depuis 5h du matin. Na salué ba o nyoso balingaka wada ker plus o nyoso balingaka émission même morale na ba o balingaka www.boyokani ya Congo avec les boss Pichu Mangito ka papa social maman social couple social maman vava umela maman langa yo se permet de réaliser ka je reste fata moninga nanga na Chicago na États-Unis d'Amérique masananga ya tongo mona commune na Kenya tongo na kata ba États-Unis salon Pape Air na kata Paris Patou Hassan Lour mon poteau Yoza Larabon na kata Gabon Fatima Kapona Black Line moninga ya Sandra Mobuka la patrona na Turquie Flambe manakati ya Chicago na Champel Joël Mondele na Autriche moninga ya Black Line Herman Balilo na Italie mon poteau de tous les temps Herman Balilo depuis Italie Oumela Epe sa candidaté Zouate plutôt à la même morale Daniel Obika l'homme puissant l'homme puissant des États-Unis d'Amérique qui n'est pas de la code n'a la liane de cela qui est ça bien puissant Caleb Lola na Cincinnati Ndona Lassa mamana Eri l'héritier du trône Banzambe ya Cincinnati na États-Unis d'Amérique compagnie Mokano na kata États-Unis d'Amérique na Cincinnati wana so boye bomo la bango ya ngai ya kokolikote depuis Paris ya kokolikote petit na oye yo mwana oyo leki na yo mama qui dit likote ya tanga ka yo bindo solara papa Christopher Songo même moral ezaki ya bino wada ki en plus ngala bino vraiment to kutana au prochain nimso na bua qui était balo nzambe na likolo a condamné nga pa uti retraite atikanga na maboka nzambe nde na 2018 nzambe pambola nga cameraman pasteur cameraman ya nzambe les maths se konzambe ya bilili garçon so compliqué ba faire na 2018 et puis sa candidaté Zouate tozala même moral yo bakate yokoma kolala na ndako na mandelestage mbongo ya bilei okoma kotike pa ya bana biloko na lamia lingi lisusu kolia te libala ya ngana yo esikali se ya bana mon colonel José Malanda yaya baleki tala ndenge nakomi konyokoma na bolingo nakomi koluka bolingo na mwinda nasengi o secours epai ya Willy Kayembe we akobikisa ngai na lamulo ya mpela Krisi wane mon colonel José Malanda ya Gabi Dubile Chiladi Kando Roi de Gaulle na bosanite PDG Bokoloma ewawaye Mukwa Bandinga leli nzube oza wapi yaya eroli kompa Sakana na Paris merci beaucoup merci Pichu Mangitu Kaboyokani ya Congo
Boyokani Kamobimba ya Congo Boyokani Sit ya Congo Boyokani Bisotu bana Congo Sito yo kitoko ya bana Congo Depuis na koma kotala deja na koma m'informer Kofinga te polémique ete musique inde